est le docteur Je veux retourner à l'intérieur. Mes parents sont des Congolais. Wesh. Tolobaki na bango population azali na pasi mais malgré pasi wana lelo boyebi eloko balingi basala na ba winner oyo tokenda kobeta ba 20 21 boyebi okomona bakotinda ba policier basilisa bakata mitingi na biso Parce que baboyi tolobela bino verite. Oyoki elengi ya Congo. Tapelema, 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 tapelema. Où est le docteur Je veux retourner à l'intérieur. Mes parents sont des Congolais. Wesh. Tolobaki na bango population azali na pasi mais malgré pasi wana lelo boyebi eloko balingi basala na ba winner oyo tokenda kobeta ba 20 21 boyebi okomona bakotinda ba policier basilisa bakata mitingi na biso Parce que baboyi tolobela bino verite. Eloko balingi kosala na ba winner na bino, bapesi bino misala te, mais balobi na mbongo bino bozwaka na winner bakoya kokata lisusu paku. Est-ce que bino bokondima yango? Est-ce que bokondima yango? Balobi bokata bakata paku lokola basalaki na RAM, lokola basalaki misala na bango ya salite ya kanyaka mpo na mbongo wana efutaka ba voyage. Mbongo wana ba detournement na biloko kilikili. Est-ce que peuple congolais akondima yango? La République démocratique du Congo occupe désormais la première place mondiale en matière de pauvreté extrême. Selon un rapport de la Banque mondiale publié hier mercredi, 85,3% des Congolais vivent avec moins de 3 dollars par jour. Boyebi regime oyo boya mitema mabe eh? Regime ya Tshilombo boza mitema mabe. Dernièrement nauti olanda ministre ya finance alobi désormais bino bato bobetaka ba jeu ya, ya ba paris sportif wana c'est-à-dire bino bato bobetaka winner bobetaka paris foot bakobanda kotaxe bino donc l'état banda olandela bino soki omise 1000 francs l'état banda olandelo mpo akata o taxe Kofuta taxe eza mabe te. Kofuta impot eza mabe te. Po dejà na mboko toza na ba taxe ebele, toza na ba impot ebele. Mbongo ekotaka nango mais mbongo yango suka suka ba detournaka yango. Normalement tango moto azofuta taxe, il faut ozala na mwa contrepartie. Bon ya oyo paris sportif ba jeux wana lokola ba winner ekoma lokola consolation ya ba congolais. Po misala eza te, pasi eza. Vous imaginez que même ba militaires Meme ba policiers mutu tout akoma obeta winner po pasi ezali sikoyo kaka wana eloko ministre amoni ya kosala Allemagne d'Afrique eloko amoni ya kosala abanda kozwa sikoyo abanda kotaxe bato babetaka esika mwa congolais akoma kozwa ata mwa consolation ata leta kuna bazwa yiba ba 20 millions ba 30 millions mais esika congolais akoma kozwa ata consolation eza na ba winner na ba jeux ya ba, ba, ba paris sportif lelo ministre eloko ye amoni ya monene ya kosala mpo na développement ya mboka abanda kotaxe bato monsieur le ministre est ce que c'est pas possible pour toi monsieur le ministre eloko ngai na kosenga na yo kende nanu kozwa bwana posa ya mbongo mpo botonga mboka toboyi te Est ce que bokoki na kobanda na miyibi oyo te bayiba ba, ba 100 millions bambongo ya balampadaire bambongo ya ba 100 jours bambongo badetournement nyonso oyo esalema na mboka oyo bobanda nanu kokende epa bato badetourna bambongo wana bomeka nanu kozwa bambongo ya bato oyo bamiyibi wana bayiba wana lokola bowana mposa ya mbongo ya mboka na, na mboka mpo botonga bozwa mbongo ya miyibi arrêtez de jouer avec la population congolaise arrêtez de jouer avec la population congolaise Arrêtez de jouer avec la population congolaise. Boluka te bokomisa peuple na suka parce que oyo eza kokomisa peuple na suka. Oyo eza kokomisa peuple na suka. Hmm? Bozwa miyibi wana miyibi baza ebele na régime na bino bato bayibi ba millions baza ebele. Bokende kozwa ba millions ya bato wana bayibi wana. Bozwa yango botya yango na développement mboka. Pourquoi bokoki kokota na esika congolais akoma mwa kolia Où est le docteur Je veux retourner à l'intérieur. Mes parents sont des Congolais. Wesh. Ya na bien winner yango nayebi te soki balingi nabeta nini. Naobeta ba 21 esimba te, nabeti ba 20 esimba te, batiana esimba te. Sikoyo yebisanga nanu soki joueur akufi na terrain, cote nango ezalaka combien? Nabeta ata soki joueur akufa ata na terrain, peut-être joueur moko okokufa na terrain nalia ata mbongo. Ou soit joueur aya. Distraction na distraction, distraction na distraction. Winner eye kosala lisusu nini na pouvoir oyo? Nanu tosilisi arame te, bolingi bolamusa lisusu distraction ya winner. Boyebi bato combien babetaka winner na Congo? Et puis boyebi babetaka yango mpo na nini? Nzala, souffrance, chômage. Okuti batata mibimba bazobeta winner pour que akende kolesa bana na ye, pour que afuta ndako ya bato, pour que atangisa bana na ye. Mbo comme ça, ça ne suffisait pas, incapable de donner à ce peuple misala, incapable de créer des emplois, kosunga bango te, maboko makasi bokabela bango te. Pa ministre ya finance aye na Top Congo alobi bato oyo bazobeta winner, société winner ye afutaka naye deja bataxe na ye. Ba oyo bazobeta winner, ozwi 10 000, ozwi 20 000, ozwi 50 000, ozwi 1 million, il faut yo mpe ofuta taxe na mbongo wana ozwaki. Boni boyeko. Bonjour, bonsoir peuple congolais, ça dépend na heure okomona video na ngai ya lelo le 3 octobre 2025. Président Fatshi, fungola miso. Ba distraction oyo bazoya nango pembeni na yo papa, ezali kaka pour que bato bayina yo, pour que l'ennemi profite. Nanu tosilisi makambo ya Kamerhe te, nanu tosilisi ya Mutamba te, mafinga na États-Unis, guerre ya Est n'en parlons pas. Tala ba esiko kolinga kosimba na petit peuple, petit de petit, petit de petit. Oh, il faut bato ya oyo bazobeta winner babanda kofutaka tu bataxe mike mike na mbongo nyonso bazoganye na winner. Jeu de hasard, jeu de hasard. Obimi oyebi te ke okozwa mbongo, oke obeti na ndenge na yo na mayele na yo. Sikoyo l'état congolais alobi alingi atia taxe na mbongo ya winner, jeu de hasard wana. Likambo ya nani? Likambo ya ministre na biso ya finance, Doudou Fwamba. Président, omoni Doudou Fwamba, biloko abandi kolukela wana wana eza bitumba ekoleka kutu ata bitumba ya Kamerhe na bitumba ya Mutamba. Batata mibimba, bamama mibimba, bajeune nyonso ya RDC en plein chômage ya 85% ya peuple, bato nyonso na minute oyo ebele oyo babengi nga mpo na likambo ya winner, bango nyonso babetaka winner. Basalaire insuffisant oyo bato baza nango, bamilitaire, bapolicier, bato nyonso na batata na baentreprise, avant akende mosala abeti nanu winner pour que akoka korelier deux bouts du mois. Winner ekomi kamwa jeu moko ezali kosunga ata moto avivre, espoir ya lobi ekokoma. Sikoyo ministre ya finance alobi alingi asimba wana. Président, omoni bitumba wana eleki ya opposition na majorité, mpo na baoyo oyebi te babetaka winner. Président na ngai Fatshi, fungola miso, yebisa Doudou Fwamba afanda nanu na biloko na ye, atika nanu distraction, kolamusela biso lisusu distraction moko boye. Mpo ntango bato ya winner bakotelema awa, botiela bango kaka taxe. Ntango bakotelema, Nepal ekobanda awa na Kinshasa. Nabetami batelefone pas comme possible. Bato babeteli nga telefone: "Mama, alobela biso makambo ya winner awa nde sikoyo ekobeba, tokobalusa makambo." Tout le monde est alerté et préparé pour faire du mal une fois boimpose biloko na bino na bawinner. Excellence Doudou Fwamba, ministre de finance, avec tout respect que je vous dois, excellence, tika nanu dossier wana, zela nanu misala emonana, zela nanu moma mosusu, moma oyo te, pardon, mpo makambo ya winner ekobebisa makambo nyonso. Omoni, excellence, yo ofandi na kiti ya ministre ya finance, ozolia bien, bana no balie bien, famille no elie, entourage no elie bien. Solo ya mbongo heure nyonso na zolo. Oyebi te souffrance eza na mboka oyo. Bato bakomi kofanda na ba eglise. Des familles na ba eglise, plus de 5 10 familles ezolala na eglise. Na tongo bakangi biloko mutu na mutu apanzani, espoir ata ya kopelisa moto bali eza te. Mwasi akei epa na bango, mobali akei na pa na bango, bana batikali mutu na mutu bakaboli bana mpo na souffrance. Mais ba mosusu winner wana ake abeti azwi mwa 50000 azwi mwa 1000 bana balie afuti ndako yo oye koloba olingi faire taxe bango na, na winner wana ezali kobeta lisolo esika moto kobeta lisolo ya sapato esika moto akatani makolo wana ezali oye kocuba bato likonga na mokongo. Vous qui êtes censé créer de l'emploi pour lutter contre le chômage, vous n'êtes pas là pour venir maintenant koseka bao bazo kobeta winner mpo ba vivre. Excellence, s'il vous plaît, retire ba parole na yo wana, retire vision na yo wana, zela nanu moke. Peuple etindi nga naya koyebisa yo tika makambo wana ya winner. À ma connaissance, j'ai fait le droit économique. Si société ya ya winner esi efuti ba taxe, ndenge nini mutu pe abeti winner lisusu akofuta taxe? Tokoti na supermarché, société esi efuti efuteli biloko na ye. Nasombi mulangi ya mai oyo, société esi efuteli biloko na ye. Nga mutu naye kosomba, nga mpe nakomi na problème. Papa woni makambo mabe boye. Rame nanu tobosani te. Excellence, s'il vous plaît, s'il vous plaît, tika makambo wana. Bao babetaka ba winner oyebi bango te, baza ebele, ba PMU, ba PMU wana ebetamaka mikolo. Soki olobi tous les jeux, les jeux d'hasard, tozokota ba, ba, ba casino te, nyonso tout hasard wana. Bato combien babetaka casino, bato combien bazobeta ba PMU, bato combien bazobeta ba winner. Nyonso wana olingi obebisa espoir ya bato. Président, pardon. Excellence, longwa makambo wana. Tika nanu, zela nanu. Biloko wana okoya osala yango après. Na moment oyo te. Peuple si souffrir mingi. Excellence Doudou Fwamba, s'il vous plaît. Secrétaire général Mbata, retirez mutu na ye union sacrée toboyi makambo. Retirez ye nanu, pardon. Botika biloko wana. Bopesa na conseil, pardon. Peuple kolinga te. Eh! Nini boye? Donc esika esengo ezali kaka peuple faut kaka bonyokola yango. Peuple ezo souffrir niveau moko okoki ko comprendre te. Vous, vous êtes dans des bureaux climatisés, vous ne savez pas la réalité. Nous, nous sommes des pasteurs, nous sommes sur terrain, nous connaissons la réalité du terrain. Nous, nous sommes les mamans, nous toza ba maman. Toyebi combien ça fait du mal na terrain, bato bazo souffrir niveau moko okoki ko comprendre te. Et puis, vous voulez venir encore avec cette histoire de taxes ya winner. Na ba taxes, tout ce qui est jeu de hasard. Papa tika nanu pardon, oko revenir après. Nakanisi bato ya ba winner boyoki message na bino, bozalaki ebele oyo bobengaki ngai nakoloba mama pardon lobela biso makambo wana. Je crois que le message va arriver tout droit auprès du président de la République. Atika makambo wana, batelemisa nanu ba makambo wana, ekoya kosalema après, bazela nanu. Ça ne va pas, c'est pas aujourd'hui qu'on peut parler de ça. Soki ozwa pouvoir likolo ya mwasi, yeba kozwa ye en charge. Ocomprendre nga? Kokosana te, je t'aime mon amour, yaya esilaka dose. Siko awa bolingi toloba te ata bino moko pasi eza na mboko kolia ekomi lokola likambo preuve en est que bino moko bozokoka te boza na pouvoir me bino nde botondi botondi na pouvoir kuna bino na bino ba ministre ba conseiller ba nani me tala bandeko na bino moko nde baosouffrir exode ekomi partout siko biso bao tokoloba ni soki bino moko boosouffrir me bino kaka nde bozokumisa ti nini 37 bino kasi 37 oyo mobutu asalaka soki 32 wana ezalaki nde ya, ya, ya ofele ezalaki ofele te mpo peuple bande kotrouve part na ye nde mobutu asalaki 37 ans yango soki 32 ans yango bino bokopoba akovanda ti yesu akoya akovanda na mboka nini ti yesu akoya kaka na pasi oyo seke tokobomana kasi seke tokobomana na mboka oyo mpo eleki courant kutu toyebi mbula tomona courant te. Osombi sac ya makala ezosala ata un mois, ezosala ata deux semaines te. Mpo na nini courant emonanaka te? Ba sac ya makala ekoma mike ekonda emata prix. Biloko ezomata, nyonso ezomata. Carburant yango ebungi. Toloba te. Après baloba oh bazokela bino jalousie mpo balobaka ke bino bokozwaka pouvoir te lelo bino bozwi pouvoir. Mais entre topesi raison na moto abaki bokozwa pouvoir te ayebaka. Soki botala lelo pouvoir yango bozwi bino moko na bo juge. Moto wana aza na raison te. Belge wana aza na raison te aboyaka bozwa yango. Po pouvoir yango bozwi bino moko bo juge biso na toloba te. Eloko nini tozomona? Tosepeli na nini na pouvoir oyo? Nyonso mabe mabe. Ah te. Pardon hein. Bozala gentil. Boyebisa ndeko na bino akende na ye. Tokabwana na kimia. Esi bozwi pouvoir yango bino mpe bokoti na palmarès ya bato ba dirigea Congo. Sikoyo bokende nanu hein. Botika bato bakoya kotelemisa mboka yango ata ndambo batelemisa. Tolembi ee. Mais mbongo yango ekoki te. Papa eh, tonton monsieur. To, what is the to? 听不懂，他说什么意思？我听不懂。 Raise. 已经给你钱了， Raise, 给你五百。 No chinois. You speak français or English? 什么意思？说什么意思？听不懂。我 Bandeko na ngai, nayebi te soki eza kaka ngai nde moto nazomona yango. Mboka Eh, oyo ya ekobonga Congo mboka ndenge sentiment mboka gout. Mboka Eh? ekobonga ndenge nini na Pourquoi biloko mbongo mbongo na mbongo ya mboka ezala l'ordre eza te. kaka eza kaka eh, Mutu na mutu na façon na ye. Eza kaka serieux te, mbongo ya mboka eza serieux te. Mutu na mutu azaka na façon na ye. Tabalino ya. Tabalino. Tabalino. Eh? Sembola pe ade mbongo penza normal omona ndenge ezobima. Donc bazosala yango bien te, eza en ligne te. Vous voyez, bomoni bomoni yango ya mesure yango penza omoni pe na suka wa. Tala siko awa. Makambo nini yango wana? Tina mbongo, mbongo mpenza eza baza serieux te, mbongo eza serieux te. Oh, totiki wana tomatia. Botala na suka wa. Congo. Eh, suka mpe yango wana ezwami. Botala ah. Est-ce que eza Congo, Wana Congo, Congo. Congo. Pourquoi tout ça? Pourquoi tout ça, putain? Eh, hmm. Ezalaka heure oyo bolali ka bolamuki na tongo boye. Operation likofi, operation soki mbata, soki ya mokolo, soki nini. Oyo kaka ba Congolais nyonso baza na Brazzaville bandi kobeta, babengani bango. Oyo mosusu bokomonela Nzambe, Angola kuna ebengani. Nayoka yango su te, bomeka kasi ti. Bosakanaka na mwana nyonso, papa parent nyonso ta protegeaka bana na ye. Eh, topemi pardon. Yoki heure oyo ko babengani no ba congolais soki na mboka nini babengani eh lisolo ngo na ngo kala obengana lisusu ti bomeka lisusu mwana mboka aza na kita bokonzi bobenga lisusu ba congolais eh bado pa faci tokolela pongi ba bebe wana souffrir eh moshina rambo sia. Oyoki elengi ya Congo. Tapez les mains, tapez les mains, tapez les mains, tapez les mains.